Mbote na bino bandeko, ezanga mama Henriette ezwi ezwi na telemi lisusu awa ba amoureux na ba amoureuse ya kolamba ya ba conseil ya ba histoire vraie. Tokoti lisusu lelo na elubu na biso ya recette ya mbisi ya mai. Mbisi ya mai wana nga nayebi nanga kombo te, mpo eza mbisi ya Australie. Eloko nyonso tomekaka, tomoni yango eza mbisi kitoko nde tokomeka. Tomekaki mpe toya kolakisa baninga na biso mpe soki ezalaka mpe na mboka na bino esika bozali bokosomba, soki mpe ezalaka awa baoyo ya awa mpe bakosomba. Na kati ya mbisi na biso, mbisi na biso ya mobesu yango wana, yango oyo nabanzi bana bafai na kati Australie na Perth awa boyebi yango. Mais problème ya biso ezalaka nde na baekai mingi, fo kosola yango mpenza, kobimisa baekai wana mpenza kitoko, oyo kopulola yango, kosala yango mpenza kitoko makasi. Mais eza mbisi moko kitoko. Mbisi na biso oyo tokozala na recette mosusu, tokotumba yango, mais recette oyo nasepeli kokalinga yango, nalakisa bino modèle ndenge ntango mosusu ndenge tozalaka na mboka, ndenge tobanda kokalingaka ere wana mafuta ya l'huile nano erenie te, tobanda kokalinga mpe thomson. Okuta mama mosusu bazokalinga thomson na mafuta mbili ma kitoko makasi, mpo eza nango kaka mafuta, eza te kaka mafuta ya l'huile nde kokalinga na mafuta mbila. Sikoyo yango nde tokokalinga yango lelo na mafuta mbila. Mbisi oyo yango tosalaki moko nango, tokati, totie banzela nzela, tosukola yango kitoko na citron, totiaki citron na kati awa, totiaki citron. Mama na mbisi citron ezangaka te, ata nyama kozangaka citron na kati ya ndako te, citron ya mai. Mafuta tokoutilize eza mafuta mbila moko ya kitoko euti Liberia, mafuta moko kitoko nde tokokalinga nango lelo, l'huile te. Totiaki mwa muscade, totiaki vegeta moke, totiaki goût ezalaka deja na poivron rouge na matungulu, totie mwa mungwa, totiaki mwa tangaus ndinja ya poussière na suka nango, totiaki mpe garlic ail. Nde sikoyo tolakisaki yango na frigo mpo toya kolamba lobi nango, mpo bagoût wana, baspice wana mpenza ekota bien. Awa sikoyo na suka, ntango tokosa kokalinga, tokotiela matungulu likolo nango, toprésente. Ok, mbisi na biso yango tobandi. Bamama, eza totiango malembe, ezokalinga yango bien na mafuta ya mbila. Nde ezaki boye, bomekaka mpe na mafuta ya mbila kokalinga mbisi ma kitoko. Wana mbisi na biso ezokalingama na mafuta ya mbila. Bandeko, mama, zala na pondu pembeni na fufu na yo, lia yango. Eza te kaka mikolo nyonso mafuta ya l'huile. Nayebi ntango eza bato mosusu te nde bazalaka na possibilité ya kosomba ya mafuta, kosala mafuta ya l'huile ezalaka mpe cher. Na ntango ya kala, nafanda na mboka moko ya Lubumbashi moko, bazokalinga mpenza thomson na mafuta ya mbila, ozoka mpenza goût. Bamama na biloko bango esila, ozoka goût mpenza ya bokoko, ya mbisi mpenza ya bokoko. Thomson mpenza oki yango elengi makasi. Eza teke basala kaka ya l'huile nde tokona kaka kolambela, kokalinga esi nazali na mafuta nini, mafuta ya mbila. Yango wana mbisi na biso ezokalinga. Bamama, bopesa ngai 5 minutes à 10 minutes, ntango kobela na koprésente mbisi na ngai kitoko. Yango wana mafuta ezokalinga na mafuta ya mbila, en l'huile te. Ok, bambote na bino na Dini Gola. Soki bozangi barecette mosusu ya kitoko ya kotala, bokotakana na Dini Gola, bokokuta yango awa. Bokokuta ndenge ya kolamba bokoko, ndenge ya kolamba ya kimoderne, nyonso ezali. Ok, bye. Epesa ngai 10 minutes, ebela mpona koprésente.